biso nyonso tu tozongana mpona kosoutenir déjà magazine na biso Tolobela Congo oyo ye moko le président Tchani Mavinga. Édition epesami na site touristique Pacific Palace. Mbote na bino ba ebozwi libaku ya kolanda magazine na bino oyo bolingaka mingi toko fongola édition na biso ya mokolo na lelo na matali politique. Union des républicains oyo ekambamaka na mwana mboka Norbert Luyeye basalaki déclaration na bango mokolo na le 1er mai pona koluka solution nini o bayi politique bakoki kosala pona kobimisa mboka Congo na crise politique pe sécuritaire oyo etungisi bango wuta tango molai. Reportage magazine Tolobela Congo na biso. Union des républicains oyo ekambamaka na mwana mboka Norbert Luyeye basalaki déclaration mokolo ya dimanche 1er mai na kati ya siège ya parti pona bango bokutani oyo ezali pona koluka komettre fin na crise politique pe sécuritaire oyo etungisi mboka Congo wuta tango molai. Mwana mboka Norbert Luyeye azali kosenga na bayi politique nyonso basanga na ose ya mesa moko pona koluka remedi nini oyo bakoki kotia na mboka po ete mboka ezwa kimia. Pona ye alobi ete esengeli na bango kosangana elongo na ba partie prenante nyonso oyo basinyaka accord cadre ya Addis Abeba pena ba troupe militaire nyonso. Alobi ete komema mboka na maponami ezali solution te. Maponami ekopesa kimia ata moke te na yango azali kosenga na bango ete basanga na ose ya mesa moko pona koluka kimia. Kasi bosangani yango ezali nini esengeli na bango bakotisa dialogue ya accord cadre ya Addis Abeba yango nde ekopesa kimia na partie est ya mboka ndakisa na nord pe sud Kivu wuta tango molai na matali mandoki. Alobi lisusu ete après 9e session ya accord cadre ya Addis Abeba sikoyo nde amoni ete accord yango ezinzela po ekota na makambo etali élection. Nalingi na loba boy nyonso bazali koyoka na parlement na balabala na bandeko na biso bazali awa ba journaliste ba débat ezali kosalama na ba média nyonso bazali surtout ces derniers temps na sujet moko oyo batelemeli élection tozali kokende élection na parlement kuna parlement ya lukuta baza na discours mosusu kaka élection biso baye tokotoki na makambo ya institution wana te toza na makambo ya élection te. Le 24 février ezalaki évaluation ya corps cadre. Les deux rencontres wana sommet ya Union africaine ya Conseil de paix et de sécurité na évaluation ya corps cadre bayaki kozwa décision balobi esengeli accord cadre d'Addis Abeba ezala appliqué yango bazwaki décision balobi application oyo il faut esengeli ba congolais ba kenenadia non seulement avec les politiciens mais avec aussi le groupe A. Nana kwa exécuter décision oyo bapesaki yango na président Uhuru Kenyatta ya Kenya.
esengeli koyeba ete mwana mboka Norbert Luyeye azali kosala kaka appel na bayi politique nyonso pe na ba troupe militaire basangana pe bakende ko se faire consulter po yende azwi mobilité wana ya kozala facilitateur. Biso magazine tolobela Kongo na biso tolobi pe tokoloba kaka. Jeunesse ya Katanga batomboki pona loi Tchani oyo ezali examiné na Assemblée nationale. Pona bango balobi ete loi oyo ezali kolongola Moïse Katumbi pona maponami oyo ezali koya na 2023. Reportage ya Nelly Mapangwilwa. Na sima ya débat sur la loi électorale oyo ezali examiné na Assemblée nationale sur candidature ya président de la République oyo esengeli azala de père et de mère congolaise, population ya Katanga ba mama ba papa bilenge ba bimaki po batelemela loi Tchani oyo. Selon bango loi oyo ezali ko écarter Moïse Katumbi Tiapwe ayeba te na ko postuler na 2023. Jeunesse katangaise bango balobi ba komema likambo oyo kindo na suka et surtout soki loi oyo eleki ba député nationaux ya Katanga bayeba na koniata makolo na bango kuna na Katanga te. Toyebisi bino tokebisi bino ba député nyonso Katangé boza na niveau national tokebisi bino boyeba que loi wana bolingi bosalango pona kolongola mwana na biso moko oya biso azanga élection ya 2023. En tout cas toyebisi bino tokokanga nzela nyonso moto moko te oyo aza député ya Katanga akokoma lisusu te soki lo ana eleki bokomeka konyata makolo na bino awa te tokotambola awa biso nyonso toza na nzela lamuka FCC loi wana soki eleki bokaboli mboka oyo badepute tokosenga epai ya bayi politique to mpe badepute nationaux tango bozali kovote balwa na parlement esengeli bo examinaka yango na ndenge esengeli mpo na ka oyo toyebi te tokotranche dossier oyo ndenge nini biso magazine tolobela Congo tolobi. Député national Tingi Pululu alobeli loi Tchani tolanda reportage ya Nelly Mapangwilwa. Loi wana ekoleka Congo eza ya ba Congolais yo po kende France fo zwa identité mais po kende mboka kozwa identité te osala eloko te elakisi ke mukolo mboka kotikala mukolo mboka yo yaki koya totangaki classe totangaki balobaki so tobotami tata moko mama moko te tokobengana ba demi frère nakosi yangwana yo ya koya tata no Congolais mama no Congolaise te to mama no Congolaise tata no Congolais te to so ba demi frère boni lingo partager même responsabilité na ngai pona nini okoma chef du village okoma chef coutumier pona nini oyebi po ni babomaka amwena ntsapa oyebi pourquoi babomela ba chef coutumier belé bakufi na à partir de 2011 ti 2018 ba chef coutumier belé bakufi oyebi tina babomaki bango po histoire ezala sute ba memingisilo bazokoya bakoma ba chef coutumier oyebi te que quand un vieillard meurt en Afrique c'est toute une bibliothèque qui se brûle souci na bango ezali ba vieillard bazala sute bana bazala na histoire te bokoma ko balingala mutabota mina mboka mawale balingala finalement ko comprendre le côté oye na classe bazolo ba français obungi na nyonso moyo comprendre makambo ezate ole botanga Congo bozotanga histoire ya France bozotanga histoire ya Brésil bozotanga histoire ya États-Unis mukolo ni kotanga Congo toka biso ou bien tozande bandoki bo comprendre makambo to sala ngai ya loba na onyoso ngana za Congolais de père de mère bato musuba komba Congolais na 1900 o koko na ngana 1900 ba musuba Congolais 1800 mais tozonga 600 ans avant Jésus-Christ. Chaque le 30 avril, ezalaka feti ya bansenya. Yambala oyo ba fetaki elongo na ministre Tony Mwaba na kati ya stade des Martyrs. Nelly Mapangwilwa azalaki wana. Na occasion ya célébration ya journée nationale des enseignants oyo ba célébraka chaque le 30 avril ba chevalier ya cré ba sanganaki na stade de martyr esika pi ba défilaki ezalaki bongo na présence ya ministre EPST Tony Mwaba pe bakondi mususu bazalaki na célébration oyo patron ya ba enseignant alobelaki avancé
oyo esalami na secteur na ye wuta tokota na maematali gratuité ya enseignement awa na République démocratique du Congo. Pe atalisaki lisusu na bayimboka progrès oyo esalami pour la volonté politique ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pe nombre ya bekole et mati na République démocratique du Congo nyonso oyo esalami grâce à président de la République. Avant gratuité, enseignant école primaire awa na Kinshasa pe na Lubumbashi bazalaki na bango na salaire ya malonga te. Tango tokoti na gratuité, salaire à enseignant école primaire ekomaki kitoko pe bango bazali ya kosepela. Elobi bongo ministre EPST Tony Mwaba. Na ngambo ya enseignant, syndicaliste balobi bayeba na kokokisa accord ya mbwela loge. Masolo nyonso basololaki esika wana bazali na posa bapalpe yango. Biso magazine tolobela Congo, tokolobela Congo. Tokiti na komini ya Matete wapi epai bakangi de petits ninja oyo bazali kotungisa population ya komini eye. Reportage Charles Mabonzo. Les deux petits ninja o bozali komona bazali na bango batu basala kabilanga te kasi bazali ne bakulu na o baderanjaka population toujours na biloko na bango na kati ya commissariat ya district ya Matete bino moko botala elenge mobali o mibale ndenge bazali bakotelaki mutu na kati ya bar bayeba kiteke ba bureau de pe bazalaka toujours pembe na bango babimisa macheti bapaloli babotoli ndeko nyonso tu ezalaki ya ye kasi pene na bango bandeko bazalaki pembeni wana basilaki kotia bango maboko boyoka nde balobaki a reconnaître ki auti mombele ayaki wakuba kuluka mulinga moko abotoli ndeko na bango appareil ye a reconnaître yango kataki na machete na mopanzi na ye oyo machete na ye eza na kati ya biloko mpe naza nango bayelingi yango deja oyo trakuluna bango balomoni bango so bakutana na butu ozali te alongo mombele baya kobunda na Matete aye kobunda bitumba na Matete gladi avani na mbe na mombele aye kobunda bitumba na Matete soki bakokosela ye moko ye na lichette na ye population elingaka tumbo te soki ngai te nde lelo oza bomo soki ngai te nde batumbaki elobi me nalongoli ye kaka etake komanda nalongoli ye na lichette na ye wazali boye nde ezalaka la police nationale congolaise mpo mosala oyo bozali kosala pene ya population na bino esengelaki ezala nde boye kasi biso magazine tolobela Congo tozali kosenga kaka na bamama oyo bozali koyeba teke deuxième vague ya kani ya makasi ese oyo ye na mopepe moko ya mabe ya makasi ndenge bomonaka baninga na TV bango bokotala bango te bokoluka nde majimele ya kotala bango po biso magazine tolobela Congo tozolobela yango kaka pe tokolobela yango ntina suka bino moko bomona tolobeli mosala nyonso ezalaka na lifuti na yango ndeko mobali oyo azali kuluna moko ya makasi tala ndenge mosala na ye efuti ye na kati ya scène akutani bongo na liwa tolanda reportage ya Jani Mavinga. Garçon bomoni alali boya bogar boya alali pongi te kasi abungisi bomoi na ye tozali awa na komina Kimbaseke na Kingasani de sika wapi kulune bandai ko bunda bakoto na ndenga mukete population bakota banda kubakima bana ona ndenga mukete nyoso wana pona mosala bozoba na bango tout le temps mosala na bango kozangisaka population koto kimnya babandaki ko bunda kuluna na ndenga mukete la police kiti ya kosala intervention moko na bango babeti machette obozali komona na kombo ya Patrick Nkela abungisi bomoi na ye kasi selon ba information otozwaki sur le terrain ye afandi na mujaji yoka kombo mujaji atiki mujaji akeko bunda mosika kuna na Zaire nzoka kombo ya Zaire awa na ville province ya Kinshasa ezalaka dango kaka koexiste akeipe kuna akute na bakuluna ya solo ya bazairwa babeta machette babomie pe bapalangani na bango esali pasi pe mawa na micro magazine tolobela Congo boyoka ndenge ni mama na ye na kombo ya mama Blandine pe bahabite ya quartier batalisaki pasi na bango auta e copie abima akende e copie depuis vendredi donc ozonga ne ka lelo biso na ndako toyebite nde tofandika boye toyoka bayeli biso rapport o mwana autaki kopi tanga ye azali likolo ya moto ale babeti ye masasi nde akwei tokanisa kutu bamemi na hôpital nzoka nde sur place bana oyo baza bana ya ngambo ya mujaji
bana oyo bali kwa kumenase na ngambo wana kuna boulangerie zali ti na ngambo oyo bakota kapenza batumbaka bandako na minito bandako emisusu epela kuna na se mama boyo apart kotona nukime zali biloko nyonso ya batu ya bandako eza te bakimisa ngo likolo bano ya kuluna donc lelo pe bazaka kotombela kola mutu na bango moko akufi boye na machete po eza masasi te masasi ekopanza na sima kuna wana soko filmer kuna bomona ba machete za kuna babita ya quartier pe bazanga maloba te bango pe ba témoignaki boye bazai ko bunda kuluna uti musika penza likolo ake ko bunda kuluna na njoli penza musika makasi penza ake ko bunda kuluna nde batubi embeli bango moko ya mwana ko esali kitoko te esali mabe makasi biso magazine tolobela Congo tango nyonso tozali koloba na bino bakuluna botika mosala oya mabe eza na litomba moko te tambo zali kosala ngo tala lelo yo moko na bino abongisi bo moina yende ka tolobaka tango nyonso suka ya kuluna ezala kaka swat na etumbelo swat babaki yo na ekulusu tope o se retrouver na boloko bambule bele ofandi kuna wana na libanda bayimboka bazali kobika na ndenga osakana te yo ozali ya kokangama na kati ya boloko biso magazine tolobela Congo tokosenga kaka na bino bakuluna bo changer cop parce que cop oyo eza kitoko ata moke te magazine tolobela Congo tokolobela Congo. Phénomène kuluna na ville province ya Kinshasa ezali ko matabita pise ko mata tozali awa na kobina masina quartier 3 na point chaud mabaka oyo babengi na kombo ya fin mission ennemi de kuluna bango bakangi bakuluna oyo bozali komona kaka nde bamesala kowangala bango baza bakuluna te bapapaki ndeko oyo bozali komona kafumba na pota boye toyebi te bazali na posa baboma ye te ozalaki nini ndeko batongi ye ebela baepengle kafumba na pota ndeko ayaka vertige bamema mbango na hôpital batongi ye pota babikisi ye lelo la police etie batu oyo mabe maboko bazali kowangana moko oyo batatuage ebelebele babengi na komba de game mosuninga na ye oyo bazali na ekiri ya chef na bango seigneur oyo toujours bakangaki ye bango basalaki désordre ndenge osakana te bataka bapolisier plus de 800 kuluna mobiba toyebi te soki mpe bazalaki kaka ya commune na basina to mpe basanganaki ya bacommune nyonso ya district ya Tchangu 800 kuluna baye kobundisa la police heureusement bokasi ya la police babundaki base défendre bakanga seigneur na bango bamosusu bapakataki lelo bao mpe mosusu bakwei na maboko ya la police na micro ya magazine tolobela Congo boyoka ndenge nini victime mpe elema ya la police batalisaki pasi na bango Mautela matanga nde kuvuta matanga nde na ozo ngapale na uti nde pale na ozo ngabwe na moni bango babunda bitutu ba yazo sebisa machete na mir na bise yo ka bunda kuluna kote babunda kuluna tisutu ka bunda kuluna bakenda na ba braza zonga kote na bino nde on kabeta kinini asima abata mina nzete ya avocat uzonga nina zonga selo na ndako na kwa machete na mutumba maodon nyoke da vertige à makasi ti hôpital batinenga na koya boba na lwasa baboyi batinenga pilote ka to boyinga to ma fièvre baseka ba 8000 ya fiche biso na bango to baki tina se ya mai place nyonso bango ba kokima bandela likama matériel toza toujours na bango bandela likama matériel neti la fois passée tokangaki seigneur na bango mo na matériel mina okoma place wana tokanga seigneur babimeli biso tozaki kaka na yoyebi basoda bazaki ebele mais matériel ezaki mokie mpona komaîtriser soki jour wana tozala bamatériel ebele en tout cas tongia tokanga bango ebele tokangi seigneur na bango na ngambuku na rama seigneur rama oyo bango nyonso bayebi tokangi ye babimeli biso plus de 800 personnes bamosusu na bamacheti bamabanga babotola biso kaka seigneur na bango wana rama mais matériel ezaki mokie tolakisa bango biso toza toujours baelema ya JC Telema oyo azokonza awa na masina 3 awa. Son excellence le gouverneur le suprême Jantiningo Bilambaka na le général le Silvano Kasongo papa botala na likambo etali insécurité na ville province ya Kinshasa bayimboka bazali kobika na difficulté bayimboka bazali kobika na kimete nyonso wana pona bana kuluna oyo toyebi te balingaka nini na bavia batu kopapaka batu boye lokola banyama ezosala kitoko te basukaka na kopapa te kobotola biloko bambongo batelefone ntango nyonso kokende bayimboka bazali lisusu na kimia te likolo ya bakuluna oyo ndenge baoyo bazwami destination kanya makasi ese bakende kosalela biso masangu mpo bayimboka ya ville province ya Kinshasa babika na yango na bino bakuluna misala eza ebele kosala ti bino baponaka kuluna bokoki kochange bacope te oyo ekoki kosala ke ozosala mpe na kimia ozobika na kimia mwa valeur mwa respect mwa dignité na yo kaka kuluna koyiba kozokisa baninga eza kitoko te
magazine tolobela Congo tokolobela Congo pona mbongwana ya mboka na biso. Tokende na ngambu ya sport kuna coach Otis Ngoma après avoir kozala nommé lokola numéro 1 ya équipe nationale akende ki bongo ko remercier ba kondina ye na Fekofa. Reportage ya Clara Sasa mwasi ya pembe. Uta mokolo ya mardi 26 avril 2022, Fédération Congolaise de Football Association Fekofa na Mukuse nde a confirmé que publiquement staff technique ya Léopard Achan. Otis Ngoma Nkodi yende azali entraîneur principal et puis azana 3 assistants oyo bazali. Pamphile Miyayo, Guibou Kassa, Berthe Kizamba. Nangambu ya bagardien ezabongo coach Paulin Tokala. Après nomination na ye, coach Otis Ngoma akendaki na Fekofa pona ko remercier Bakondi. Oui, bien entendu, je suis venu pour présenter mes civilités auprès du président. Et puis remercier tous les membres de la Fédération Congolaise de Football, tout en sachant que j'ai été choisi parmi tant d'autres prétendants pour diriger et accompagner l'équipe nationale de Léopard A'. Je ne saurais pas vraiment répondre à cette question dans la mesure où j'ai déposé ma candidature comme tous les autres candidats. Maintenant, c'est la commission qui avait fait qui a fait le choix de m'amener jusqu'à me placer dans ces fonctions-là. Bon, moi, je ne sais pas répondre, madame. La seule chose que je sais, c'est qu'il y a une commission qui a choisi les candidats qu'ils ont trouvés, qui avaient les compétences et puis l'expérience pour mener cette aventure. Mais bien entendu, mais moi déjà au départ, je crois que je suis une personne qui sait fédérer tout le monde. Pamphile Miyayo, j'ai eu comme joueur. J'ai eu comme joueur de 2010 à 2012 avec les Léopards en compagnie, à côté de Robert Nouzaret. Et en même temps, je l'ai eu comme collègue de 2016 à 2019 parce qu'il était entraîneur à Mazembe et moi j'étais au DCMP. On a toujours eu de très bons rapports tous les deux. Donc travailler maintenant à ses côtés ou que lui à mes côtés, on défend une seule cause qui est la nation congolaise et l'équipe nationale des Léopards. Donc on doit travailler la main dans la main en fait de rendre heureux tout le peuple congolais, surtout les sportifs congolais. Et on arrive dans un cadre qui est un peu difficile, mais maintenant les intelligences font en quelque sorte que si on a passé le diplôme, c'est pour contourner, c'est pour régler tous ces genres de situations. Maintenant on est entraîneur de football, on est scientifique, on saura trouver la meilleure formule, comment est-ce qu'il faut relancer ces garçons-là et qu'est-ce qu'il faut leur donner comme rendement dans un laps de temps à ce que cette équipe-là soit quand même représentative. Biso magazine Tolobela Congo la biso Tolobi. Artiste et comédien Ladi Esobe alobeli bongo na tina ya parti politique SCP oyo ya président Paul Bindu Musambali. Sabino moko boyebi SCP, éveil de conscience patriotique. Il y a Yemoko, autorité morale, donc Océan Paul Bindu Musambali. Hein? Donc biso surtout, tobi lukunga mobimba, toza derrière honorable Paul Bindu Musambali. Et puis bana surtout à SCP. Donc tobi tozo ba éveil de conscience patriotique. Tout chama beaucoup. Tout élément, bisogno surtout derrière l'autorité morale, Océan, Paul Bindu Musambali. Sans oublier Pacifique Palace. Bolinga lisano bolinga ndembo ba amoureux ya foot tala esika ebongisami pona bino na kati
kati ya Pacific Palace bateli bino mobange na écran géant pona bino bokende kotala match. Eye bana monga fula ngalie maselemba ou bakino ya solo bino ba amoureux ya ballon rond, le meilleur, le vrai et l'unique site touristique ya RDC Pacific Palace ya Yemoko, honorable Paul Bindu Musambali et bongiseli bino mobange na écran géant professionnel na kati ya village Léopard pona kolanda ba match na kimia ba championnat ya solo ba championnat ya ndenge na ndenge neti Liga, Premier League, Bundesliga pe ba championnat ebele ya monde. Pona nini te mondial Qatar 2022 ekozela koyinde na ndenge mukete kafumba na écran géant oyo ba bongiseli bino pona kolanda ba match na kimia. Tunanga nini avantage kolanda ba match na kafumba na écran géant oyo na kati ya village Léopard na Pacific Palace ezake cadre ya solo ya monene confort na ndenge osakana te autour de la piscine mopepe ya fresh net kaka oza na kati ya Ottawa na Canada okomela mwa kopo malili mwa eloko ya pilipili na pointe oluki pe kopema e ba chambre luxueuse climatisée mbetu ya solo olali ozolotaka ba angelu ya nzakomba kuna na paradiso otuninga cadre kitoko bo ezali wapi eza nango kaka awa na ville province ya Kinshasa na commune Monga Fula na quartier Mitendi sur route de Matadi numéro 67 665 référence entrée joli site Pacific Palace meilleur site à RDC qualité à solo Yo moto otungisami na bokono pe na ba problème lolenge na lolenge tala esika eza semoko cabinet de santé, la santé n'a pas de prix. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Où que vous soyez, prenez position. C'est le moment de louer le Seigneur. Alléluia. Mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka pona kozwa ba soins appropriés esimba nango te boyoka ngala yelibino solution ya solo la santé n'a pas de prix et pas yeboko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenga kosakana te na yo muto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana pona kosunga bino na ba problème nyonso onga nazoka libala malonga te onga mobali abengana nga na ndako onga ikutu basi bapusa na penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana pona bino yo mutu oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana po asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala pe mwasi ya solo maître spirituel azape wana pour kotala ko rendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo oyo dégagaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo moto oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi ba maladie physique to pe spirituelle ya zawana azali kolongola yango onga la sala kate onga kutu promotion na boulot ezalaka te onga ikutu banda bafandela ngai na tele makate ngai yoyo na koma na ngaka handicapé ngai yoyo na zalaka suna santa malonga te solution yango eyeli na porte ya ndaku kotelengana na ote kokende ni à gauche ni à droite esika moso okende okolela pamba masolekei ozwi pe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba yo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwe na makambo nyonso tu oyo ya mabe parce que nzambe asala likolo na se
asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpona solution nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana yesu kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant akende alobi je vous donne la paix je vous laisse la paix boni yo ozangi paix boni yo ozangi kimia en tout cas esika malamu yango oyo ozwa kimia olingi ocontacte maître spirituel numéro ezali nango facile benga ye na 099 108 28 10 ntango mosusu oyoki malamu te 099 108 28 10 na bino banso porte ezali grandement ouverte les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino baproblème boza nango moto na moto avivre na kimia na maladi ya bomoto to mpe ya molimo ye akobikisa yango biso magazi tolobelaki makambo boye nde tolingaka kolobela tokolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa basolution ya malonga eyokani Merci Nabino Baye bozwi libaku ya kolanda magazine Nabino oyo bolingaka mingi soki bosepelaki na édition oyo bopesa merci na Sam Nzolameso tata ya libandi ya soin nde azalaki na sima ya caméra pe na montage ya Jordi Nzeza na édition ya Clara sasa mwasi ya pembe pona nga tokute na mikolo mizali koya édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. bolobela te olidolobela oyo te nini oyo ngai jani bafinga nasali te mpona lukela bino basango